Depuis qu'il a cessé à créer au jardin d'Éden, il n'a jamais créé encore. Tout dépend de la sémence. Tout dépend de l'évolution. Tout dépend de sa parole. C'est-à-dire qu'à travers sa parole, il peut recevoir ce que tu as besoin. La traversée à 3 étapes. 3 étapes. Je l'ai toujours dit. Dans les assises pareilles, les mots me manquent souvent. Parce que je vais vous contaminer cette fois-ci. Pour que vous deveniez aussi chacun section un vibrateur aussi. Parce que quand il y a vibration, même les fondations tremblent. Tout coule. J'aimerais par la grâce du Seigneur que chacun de vous ait la capacité d'avaler ce qu'on va le dire. Cela va porter quelque chose en toi et cela va créer la différence dans ta vie. Je ne peux commencer mon enseignement de ce soir. Je ne peux commencer sans vous remercier, sans vous montrer ma reconnaissance. Il y a un adage de chez nous qui dit Bantu amukalenga Bato ya mokonzi we ukamana mukalenga ini bantu yosio mana mokonzi azana batote. C'est-à-dire bantu kaba yikuto elingi kono basoki bato bazate mukalenga boyena kuto bokonzi pe ezate bo mukalenga kukele koko bokonzi ezal chichika bachinyapa eko lukanini o bwado chijini bantu pweto ezana bato. Je suis reconnaissant envers vous. Je remercie les cabinets paroissiens, les superviseurs, les deux quartiers, les présidents des commissions, les prophètes, les jeunes, le comité des mamans, papa et maman, pour l'effort consenti. Voilà comment les jeunes nous ont montré de quoi ils sont capables. Et les mamans ont veillé jusqu'à 16h aujourd'hui. Ils travaillaient encore. Que Dieu vous bénisse. Le Dieu qui viendra pour nous assister dans cette assise daigne voir chacun en particulier et qu'il apporte solution et réponse à ton problème. Sans oublier le travail des titans fait par les prophètes ces 2 dernières semaines. Vraiment, je suis fier et content parce qu'il y a quelqu'un qui m'a parlé vers 14h. Est-ce que tu seras accompagné de ton grand frère? J'ai toujours aimé vous voir à 2. Levez-vous, papa. Nous sommes à 2 maintenant. Voilà. Nous sommes à 2. On était toujours à 2. Nous sommes à 2. Nous serons à 2. Et l'année qui va commencer, ça va se multiplier. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Et la dernière information vient de Tatumutombo. C'était vers 14h que l'ex m'a fait entrer dans mon bureau un évangéliste venant de Bakana. L'ex a côté ici dans bureau nanga évangéliste maka auti makala Bakana.
Tu n'es pas prêt. Tango akoti na biro alobi na ngai te. Il y a quelqu'un qui m'a envoyé te dire que moto moko atindi nga na yebisa yo ete Banto bukimbe bato. bato wana baza ya yo te. Badini mwena na Baza na kolo na bango. Wabuji mwena na bwao. Esika kolo na bango azali. Musombu janu badombele. Avandi azobondela kaka pona bango. Janu bakuili. Azolobela bango. Mwambi na lekela mwaji. Yebisa ye atika koleni. Même que je suis na telemi na mabolongo. Même nous voilà. Na lobi yango. C'est que j'attendais. Oyo nazalaki kose. Fandi mana mutanchi. Tango na telemi taka moke. Muko mwambi jubwele. Mokambi mosusu akoti. Je préfère taire son nom. Nalingi na bomba kombo na ye. Ujunga bide njumu mwana kulu kwa muku na mule. Alobi na moni likolo ya ngomba molai. Tatu mutombo jwele jini. Tata mutombo abeleli ete. Ntongambi jile George. Kende koyebiselanga George. Ele bene mwe Ebenezer alléluia. Apesa bana Ebenezer alléluia. Kenji mwana buko abuto. Asala likambo mosusu te. Anumoyu jubela. Kaka mbata kopesa bango. Kwa jiki. Ezili. Mukanza mjambani. Mukanda na nzambe zoloba. Bwana bujubu itabibwa. Likambo ekondi mama. Ku témoignage jibiti. Na matato limibai. Dili témoignage jibiti. Nazana matato limibai. Ujitabani jubela. Ozoboya to ozondima. Yes. Et je suis consolé par la présence des orateurs. Nous avons pour mission dans ces assises, c'est de créer. J'ai aimé l'adresse du président de la République. Quelque part il a dit, je vais créer des millionnaires congolais. Nakokela ba millionnaire ya Congo. Lui par quel pouvoir? Yé nanzela nini? Nous investissons des pouvoirs par Dieu. Biso yo nzamba pesa bokonzi dans ces assises. Na makitoyi de commun accord. Na boyoka. Le Saint-Esprit a affirmé cela. Molimo mo santo atatoli yango. Il a dit que alobiete à notre tour nangala na biso nous allons créer des millionnaires témoins de Christ. Tokokela ba millionnaire batatoli na Kristo. Nous allons créer des millionnaires témoins de Christ. Tokokela ba millionnaire batatoli na Kristo. We mwita banzambi ya kwenzela. Soki ndimi nzamba salela yo. Et il a enchaîné, il a dit, il a été créé, il a été créé, Bakelaki, un cardinal, Bakelaki cardinal, Nathalie Batotovanda Kinabam. Même les deux mois, je créé, moi, Nalobi soki na ebisi mokambi na keli yo mokambi ya kondimate. Mais écoutez ce qu'on a dit. Kasi yoko balobi. La papauté a créé un cardinal au Congo. Papauté et keli cardinal na Congo. Il faut que je recommence à créer. Et sengeli na bande la kokela. Je dois créer des pasteurs, des évangélistes, des anciens, des prophètes, des donateurs, des hommes dignes de confiance et de foi. Et cela m'a vraiment convaincu que rien ne se fait au hasard. Mets ça dans ta tête. La traversée avec Jésus-Christ. 2019. Avec le thème entrer par la porte. Vu le temps qu'il m'a donné, je vais donner le principe aujourd'hui. Et on va bien continuer demain. Écoutez-moi bien la vision. Pourquoi la traversée? Pourquoi la traversée? Et ses étapes. Tout sauf rien dépend de la volonté de Dieu. Ta vie dépend de Dieu. Même les combats, même tes difficultés, même ce que tu as comme problème, tout dans ta vie dépend de la volonté de Dieu. Primo,
Croyez-moi que c'est Dieu qui avait fait qu'Israël soit un esclave en Égypte. Et quand l'état fut accompli, pour qu'il récupère sa gloire, c'est là où il s'agit maintenant de la traversée. Il a fallu faire sortir Israël d'Égypte pour l'amener dans la terre promise. Mais un Dieu tout-puissant, un Dieu souverain, un Dieu de grandeur, un Dieu trop spirituel. Pourquoi pour agir, il doit passer par la méthodologie humaine. Depuis qu'il a cessé à créer au jardin d'Éden, il n'a jamais créé encore. Tout dépend de la sémence. Tout dépend de l'évolution. Tout dépend de sa parole. C'est-à-dire qu'à travers sa parole, il peut recevoir ce que tu as besoin. La traversée à 3 étapes. 3 étapes. La première étape, c'est que Pharaon devrait accepter que il devrait libérer les enfants d'Israël. La première étape, Israël devrait savoir que aujourd'hui nous sommes libres. Nous allons sortir. C'est-à-dire les liens d'esclavagisme sont tombés. Mais ils étaient toujours sur le sol égyptien. C'est pourquoi la première traversée c'est fait par la conversion. Quand tu crois au Seigneur, c'est ça ta première traversée. Première étape. Deuxième étape, ils arrivent devant la mer rouge. Pourquoi la mer rouge? Or dans ma Bible, il est écrit qu'il y avait d'autres par qui Dieu pouvait faire passer Israël. Mais il avait préféré se faire passer par la mer rouge et le désert, parce qu'il savait. Lobaka simbela ngai na loba loba na ye oya cheyo na nzelo zawan azanzan loba na ye bo oya cheyo na nzelo zawan azanzan atezana malamu atezana malamu atezana mabulo atezana kingo atezana kingo atezana biloba atezana lokuta yo miche na nzela wana na nzela wana oya cheyo kuna oya pesa na ye. Sois confiant. Mi pesa na ye. Chigash. Labaka. Voilà que les enfants d'Israël arrivent à la mer rouge. Ils commencent à babandina Moïse Mose et Chinchin. Oyoning. Et tu sais c'était quoi qui avait fait trembler les enfants d'Israël. Derrière Pharaon filait avec une vitesse de croisière. Et quand ils observaient cela, makolo oye kitiwan makolo oye nyati na décembre itabani ndima ete c'est fini. ezili. Est-ce que tu peux dire à haute voix okokoloba makasi c'est fini ezili? Pour les enfants d'Israël, ils croyaient encore que Pharaon pouvait encore les récupérer. Au nom de Jésus, ni la maladie, ni la sorcellerie, ni le fétichisme, ni le trouble, croyez-moi, tu ne seras jamais récupéré. Tu ne seras jamais esclave. Tu ne seras jamais dominé. Tu
tu seras même le dernier. okozala moto suka te Parce que tu as commencé la marche avec Jésus. po tobandi kotambola na Yesu. Il devrait passer devant le mer rouge. esengelaki baleka na mai ya monana. C'est ça ce que Paul dit aux Corinthiens. nde yango Paul azoloba na En bakorinto traversant la mer rouge, na kokatisa mai ya Dieu monana. a baptisé les enfants d'Israël par Moïse. nzambe abatisaka bana Isalaele na nzela na Mose. Deuxième étape de la traversée, eteni ya mibale ya kokatisa passe par le baptême. ekoleka na libatisi. Pourquoi tu chantes ça? simbela ngai naloba basi babatisa yo Bakubatiza ni monsa kusala babatisa yo soki na Sainte Sare ni mukansenya ata na kansenya ni mumvwanda ata na mvwanda ni mukabutaka ata na kabutaka. nani bakabambatisa Oh, basi babatisanga wewe yo bien-aimé molingana. Yesu juambani Yesu azoloba pa wikala kwena soki yoza mulejibwa obotami kujimai na mai ne kujinyuma mpe na molima kwena mwakonza bishapa kwena mwakutangira bukalinga bwomuchu okokosala nini te okokotala bokonzi alola te. fuila lusa limbisanga na shedisa makibulelele. ata eza pasi solo yango wana. Deuxième étape, eteni ya c'est mibale la traversée ezalaki kokatisa de la mer rouge. mai ya monana. Après le désert commence. nsima lisobe ezobana. Wakwambijini nani alobi na yo munjila wa mutendeleji na nzela ya mondimi mwimpangani eza malamu nani? Kinshasa Matadi Kisasa Matadi c'est asphalté batia makadamu mais c'est la route la plus dangereuse. kasi ezali nzela ya makama mingi koleka. Il y a des cataractes, il y a 7 tours de cataractes. ezali na 7 tour ya cataracte. kobaluka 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 kobaluka. Chauffeur kajumanya to sofele soki ayebi te ujupa pokwa mumbuka munjila akosutuka longwe na nzela muya penya pa akei wapi o na lobwako munjila wa nzambe na nzela na à nzambe la traversée avec Jésus-Christ. na kokatisa na Yesu Kristo. Nous sommes bien heureux pourquoi? tozali na esengo mpo na Nous nini? sommes en avantage pourquoi? toza na litomba mpo na Parce nini? que po ete les enfants d'Israël bana Isalaele bango étaient avec Moïse. bazalaki na Mais Mose. Kasi biso nous avons celui qui est plus grand que Moïse. oyo aza monene koleka Mose. Parce que lui-même Moïse a prophétisé. po ete ye moko Mose asakolaka Au dernier jour, na mikolo Dieu suka vous enverra nzambe akotindela un grand prophète mosakoli de plus que moi. Et il fera le double, le triple de ce que j'ai fait. oyo nga nazali Wewa, yo udimwishi mwangas. oza na se na ngolu. Come on. Chemin faisant, kati na nzela après le désert, na kati na lisobe après le désert, nsima ya lisobe il se retrouve bamikuti devant les Jourdains. liboso ya ladene Par définition, na kolimbola les Jourdains veut dire ya ladene elingi koloba c'est lui qui descend. oyo azokita. Qui est celui qui descend? nani oyo azokita? C'est le Saint-Esprit. eza molimo mosala. La dernière étape eteni ya dans suka la traversée, kati na c'est kokati se recouvrir eza de la kozipa puissance na nguya du Saint-Esprit. ya molimo Yes. mosanto. À ce moment-là, ntango wana tu peux être complet. okoki kozala okoka C'est pourquoi comme devise yango lokola devise de Ebenezer, ya Ebenezer nous avons toujours dit tolobaka ntango nyonso sanctification. kobulisama Hein? Allez-y, kobulisama ajoutez. Sanctification, kobulisama puissance, nguya amour bolingo est égal à... équilibre. Yes. Voilà les devises d'Ebenezer. tala devise ya Ebenezer Sanctification, kobulisama virgule. okati La sanctification, kobulisama quelqu'un qui recherche la sainteté, moto ya koluka boyenge bene il sera couvert de la puissance du Saint-Esprit. akozipama na nguya ya molimo mosanto. Après être couvert par la puissance du Saint-Esprit, nsima ya kozipama na nguya ya molimo mosanto l'amour de Dieu va couler en toi. bolingo na nzambe ekochukule kati na yo. Et kosala nini? bolingo na nzambe ekokule kati na yo. Ekochukule, ekokule. ekokule Chikas. lobaka Et en ce moment-là, mpe na ntango wana tu verras Jéricho. okomona Yeriko. Kadi muntu kwa bimwabeo. kasi moto mosusu azali awa Mer rouge qui mwa kusambuka. mai ya monana nano akatisa te Ukake bekumona Jéricho. alingi komona Yeriko. Jamais. Mungu atukuchance. simbela ngai na lobaka Wewe ukajifanya. yo okomi wapi? Mungu ongelapsi. tunela ngai ye Wewe ukafanya. yo okomi wapi? Ku mer rouge. na mai ya monana Kwenda mwa kufika. nano okomi te
oza nanu na zelo Alexandrie ya kolongwa na Alexandrie mpona kokoma na mai ya monene o Yeriko eza wapi te okomona Yeriko te Yeriko tango kokatisa okoti na liso okatisi tango kotombola nde okomona Yeriko. Voilà par définition la vision de traversée. Et nous avons un thème aujourd'hui, cette fois-ci. Entrer par la porte. Les concepts d'entrer par la porte. Entrer vient du verbe entrer, qui signifie passer par une ouverture. Entrer veut dire passer par l'ouverture. Mais si c'est écrit comme ça, ça devient une recommandation. C'est à l'impératif. Là, cette parole résonne dans ton oreille. C'est ce que tu fais. Ne te détourne pas. Faites un effort d'entrer. Par où? Est-ce qu'il y a quelqu'un qui peut me lire un verset biblique que je peux commenter un peu? Luc chapitre 13. Le verset 24e. Eric, fais vite. Efforcez-vous d'entrer par la porte étroite. Efforcez-vous de faire quoi? D'entrer par la porte étroite. De faire quoi? D'entrer par la porte étroite. Ok, allez-y. Car, je vous l'ai dit, beaucoup chercheront à entrer et ne les pourront pas. Amen. Amen. Fais vite. Sorry. Jimbala mukanda wa Luka chapitre wa jukwini mwistatu kanungu kama kumyabijini kinai jimbala nakumujina ja Yesu. Amen. Keba yima kubolela kuchibi chibulakane bolunji nwambilene babunyi nibe keba makubwela keba iba mwanato. Amen. Yesu! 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 C'est à l'impératif. Avec obligation. C'est-à-dire, chacun de nous, en tant que fidèle, en tant qu'enfant de Dieu, doit produire des efforts, pas les moindres, pour entrer par la porte. Ici on précise la porte comment? Étroite. C'est pourquoi là ce n'est pas la barrière. Là ce n'est pas un portail. Là ce n'est pas une porte double. Là c'est une porte étroite. C'est-à-dire il faut se mesurer. Il faut chercher à comprendre que pour passer là, il faut que je sois en alignement complet, convaincu et apprécié pour que je puisse passer par cette porte. Mon autre chance. Ba mama anamu français. Kaka na lopoto. Ngabe anamu chinyapa. Nalobi kaka na nini o? Asnat. Anamu français. Kaka na lopoto. Mon autre chance. Simbela ngai na loba. Wambile mu français ne. Lobana na lopoto. Efforcez-vous à passer par la porte étroite. Efforcez-vous à passer par la porte étroite. Wade bafunda porte avant. Soki ba komi ekuke. Ujibona buni bakukwata ngenda kubianza. Omani soki ba koko simba na mako. Bolek. D'abord on wewe kayeba. Kaka yo mako. Wewe kupita. Boleka. Il y a des conditions. Eza na mibeko. Kata mukani bujutu. Kasoki ozana mokumba. Pour passer par cette porte-là, il faut d'abord te connaître toi-même. Il faut me connaître. Nazo utawa njinga nazana njidi mwalukai nazana likamboni malukai makamboni aji mwakuchimba kashi koko baby sanga mwana bwala tala likam kavu moyi na sina bosanaki kavu sokoneza she na lingaki na sala she mokomboso
Bien-aimé, Molingan. nous sommes venus vous enseigner la différence entre la prédication, entre l'évangélisation et l'enseignement. C'est quoi? L'enseignement fait asseoir quelqu'un. Or, l'évangélisation laisse quelqu'un en l'air. Oui, à quelle condition? C'est à condition. Bato mingi batikali na lingomba lelo. Bamosusu ko babila ba. Bamosusu ko pen. Personne n'en disconvient. Pour chaque prophétie, we mufila chaji kumi we muchina nzambi we mujitalala we muneme kabantu we mwenza walwebu nzambi jukumweneke iko abyabi kwa numvoto mushala mukwatana nzambi mundaye mwa nzambi mundaye makuta oui à condition na mobeko. Comment ça? Mboni boyi wamba nokuse hawa sokundonda soki olingi kolandanga wambule muchimuchi amaka o meme koloso na yibiete ezanzela nanga kome mulusu pe kolanda yo kasi merci maton chigash lobaka munyomusila ningisela ngaye ambula muchimuchi amaka mema ekoloso munyomushesi ningisa ye ambula muchimuchi amaka mema ekoloso kiwe kufika mwaba wao ndo kokoma esika wana chana na kwani fika to bamba te okokoma te mujimu akutendelele okoko sambe bijimu ni bijimu mbula na mbo utobidu fash kofuka konzame batano kosala ngonga wendasha ne priere kosala kadibo kuna nushibi chachi kadibo mone kuke wana mushinto kajikuto lo lenge ezalite entrée kota mwabira nako entrée kota et le mot porte veut dire quoi? Pe lilobe kuke lingi kolobani La porte veut dire et kuke lingi koloba une ouverture et si ke fongwama permettant le passage. oye ko pesa nzela bato baleka. C'est tout. Et si c'est ça la porte dont je vous parle. yango wana nde kuke nazolobela bino Que ça soit petite ou grande, ezala moketo monene c'est une porte, ezali ekuke Yes. pas une fenêtre, ezali minicité mais kasi une porte, ezali ekuke une ouverture et si ke fongwama permettant à quelqu'un de pénétrer. ko pesa nzela na moto akatisa Toi, yo depuis que tu as cru, uta ondimela tu n'as pas encore vu cette lumière. nano mona pole wana te C'est pourquoi on a élucidé cela yango balimboli yango pour voir du dehors que pona komona libande c'est te sombre, ezali molili mais de l'intérieur kasi na kati il y a une lumière éclatante ezali na pole ya monene qui sort de là. oyo ekobima kuna Je vous explique maintenant la maquette. ezali makete Je vous explique maintenant nazolimbolela yo sikoyo ce que vous voyez. oyo bozomona Tout ce que vous voyez nyonso bozomona a une explication. eza na ndimbola Yes. Chikash, lobaka Chikash, lobaka tu dois quitter. esengeli olongwa Que pas de vous un Jean. ndoko yoka na yo wana ya Yesu yango. wambani. yesu koloba Nous quittons des ténèbres à la lumière, tokolongwa na molili kokende na de pole la mort à la vie, kolongwa liwa kokende parce que nous aimons po ete tolingi tout nanga bana betu. tokolinga bande Là, kuna pour quitter de l'autre côté, mpona kolongwa kokota ça c'est le secret de l'amour. eza sekele ya bolingo Porte en anglais c'est quoi? Porte en anglais c'est quoi? Hein? Simbulele. Simbulele. Kaja kwa micro. tata nasi nalobi tokei Passez par la porte. leka na ekuke Pas n'importe quelle porte. ekuke nyonso te La porte étroite. ekuke ya moke Bon, ko fita ko ko. po leka kuna Bajiba kubonda mu mala monso ya. bakofina yo mitsopo Uluka nyoka uvumumina. osanzi nyoko melaki Uluka jikambi juvumuja. osanzi mbila oliaki Uluka nyonga. osanzi mbembe Bakwata mu meso muto. bafini na miso awa Bivra meso bilamuka. oyo ezalaki na miso elongwe Bele batule be match bikabe mu match ba pat kuchenu foto. Uka mudo ampata match. Mutu mukole kwenu china mutu to nchini match mapata.
epesi matoyi eyoka te ozobanga moto te nini matoyi ekangami bafatule byonso abi babimisi nyonso wana balokoele muno hamu mino bayekotya mosapi na kingodingo uluka to osanzi uluka ni mabya gumun oye kosanza na lotoko melaki lokozele oye kosala bakami ni mana kutumona balobi na yo telema siko mana otelemi bobo njuma okufita balobi malamu okokoleka agene ujumuluka wewe okosanza ngo yo. Le mot part signifie quoi? Liloba na elingi kolobani marque le mouvement de passage. Ekolakisa mouvement ya kokatis. Entrer par la porte. Kokota ne kuke. C'est-à-dire on t'oblige. Elingi koloba ba c'est à toi de faire un mouvement. Osala mouvement. Ce n'est pas qu'on vient te transporter par les anges. Ezalite banjo baya komema. Non. Mukanenga tumina banjo no tukimina babiji. Kolo tindelanga banjo zo mina miba. Ya nini? Tu dois faire un mouvement. Sala mouvement. Fais un mouvement. Sala mouvement. Fais un mouvement. Fais un mouvement. Sala mouvement. C'est le mouvement qui compte. Parce que le premier chapitre de Genèse déclare. Le Saint-Esprit s'est mouvé au-dessus des eaux. Yes. Le Saint-Esprit s'est mouvé au-dessus des eaux. Et l'Éternel dit que les terres fit. Que la terre soit, que la terre soit, et la terre fit. C'est-à-dire, la terre, elle a été créée dans le mouvement du Saint-Esprit. Et toi aussi, si tu n'es pas dans les mouvements, il n'y aura pas de changement. Les mouvements, si tu n'es pas dans les mouvements, il n'y aura pas de changement dans ta vie. Oh, Zoka. Malo jenze mouvement. Makambo wane zo salama na mouvement. Simbela ngai na loba. Malo mo kele chemo toyem. Makambo lingoma na biswa. Ajenze ka. Ezo salam. Mouvement gudu mwene. Na mouvement ndengo zo mona na boy. Le Saint-Esprit s'est mouvé au-dessus des eaux. Molimo santa za kondinga na likolo na mai. Et Dieu dit Benzamba lobi que la terre mabele soit ezala. Et la terre mabele et mona dans les mouvements. Katina mouvement. Chikash. Lobaka. Chikashisi Lobaka. Musenga ile koko. Bondela ye. Mwana etwe. Ndeko. Bwele mu mouvement. Kota na mouvement. Mbele na kosi. Lobana ye bongo. Bwele mu mouvement wa jinang. Kota na mouvement ya bolingo. Mouvement wa nyuma. Mouvement ya molimo. Mouvement wa lusa. Mouvement ya mawa. Wa kukeba kwenza malumi. Ya koluka kosala makamba mala. Mouvement de butumbi bwanza. Mouvement kola kisa kembe bwanza. Na tango wan. Tu verras comment Dieu va agir. Okomona ndenge nzamba kosa. Chikash. Lobaka. Et quatrièmement, parce que moi je veux parler du changement. Le changement veut dire quoi? Le changement veut dire la modification d'une situation, d'une position, de façon, même une modification de la vie. C'est-à-dire, quand tu accèdes à cette porte-là, tout doit changer et tout va changer. Yes. Tout doit changer et tout va changer. Tout doit changer et tout va changer. Tout doit changer et tout va changer. Come on. Moi bajinga, moi musamba, moi kafiamba. Je reprends pour ceux qui écrivent. Entrer veut dire passer par une ouverture. Entrer veut dire passer par une ouverture. Mais l'entrée dont on fait part aujourd'hui, c'est à l'impératif. Ça demande que chacun de nous fasse un effort pour faire un mouvement d'entrée. Et la porte dont je parle, c'est que devant toi et moi, il y a une ouverture que Dieu nous a fait. C'est ça la grâce. Au lieu qu'il y ait une muraille sans issue, Dieu a fait grâce. C'est pourquoi Jérémie parle. Tu as besoin de quelqu'un qui peut faire une brèche. Tu as
taillé une brèche pour te permettre de passer pour accéder à quelque chose. Et c'est là, dans un mouvement. Et le changement, je dis, c'est une modification. C'est-à-dire, quand tu accèdes par la porte, toute ta vie, la modification doit être observée. Je ne peux pas parler seulement de la porte sans voir à l'origine. Mais quand tu as créé le jardin d'Éden, il n'y avait pas la porte. C'est là où le mystère commence. À la création, nulle part Dieu n'a passé les gens à la porte. Mais la porte vient d'où? Que me change ça. Zambi wanyi ndelivre kwa masha zambe nanga kangolanga na makilo yo dombesha zambi bobondela pona ngai dombela zambi wa moy kemesha zambi bokamana ngai zambi. Eric vient me lire Eric yakotanga Genèse 3 Genèse mokakoma misato 23 24. Molongo ya tukumi bale na misato tukumi bale na mina. Genèse 3 Genèse mokakoma misato 23 à 24 na 24. Pourquoi tu es si là? L'Éternel Dieu les chassa du jardin d'Éden. Recommence. Bandela. L'Éternel Dieu les chassa du jardin d'Éden pour qu'ils cultivent la terre d'où il avait été pris. C'est ainsi qu'il chassa Adam et il mit à l'orient du jardin d'Éden les chérubins qui agitent une épée flamboyante pour garder le chemin de l'arbre de la vie. Amen. Amen. Maweje video mukulu kuipata muntu mubulimi bwa yaden bwa yakujima buloba kuvoyi mufuma maweje video mukulu kuipata muntu kuteka yi bilobi bya mujulu kumpala kwa bujimi bwa yedene bakwata mwele wakahya bwa kulama njila kwa kumuchwa moyo. Amen. Amen. Yeswe mokandi juamba no puse mokandezo loba hafu kunza bintu byonso tango zamba kelibilo konyo kimwele mukenjito achaki mobekote wape shimuntu liberté wa malouange apesi moto bonsomi ya makambo nyonso. C'est pourquoi les juristes parlent en ces termes. Yango bar juriste balobaka na maloboy. La liberté n'est pas égale au libertinage. Bonsomi elingi kolobate libertinage. Liberté elingi kolobate libertinage. Quand on laisse la liberté, posoki batiki yo liberté, n'abuse pas de cette liberté là. Kobebi sa liberté wanate. Pourquoi tu chances? Simba yena loba. Moi bideni lobana ye kuna yini ngasu zabi mkwenze la auto. Kosakana te na ngolu oyo nzamba sa. Bana beto ko la is. Bande ko boloba. Moi bideni ko. Lobana mi makasi. Kuna yini ngasu zabi mkwenze la auto. Kosakana te na ngolu oyo nzamba sali yo. Ce qui me frappe c'est quoi? Eloko ni nezo tungisanga. Zambi ujulwa. Zamba ye. Uju shifa nyama. Abomi nyama. Uju ba peche chiste. Apesi bango. Et moi j'écris que c'est ça le pardon. Malgré cela, il les chasse. Abengani ba. Tunu ambeleni. Na lubaka na bino ete. Mibi. Mabe. Machato akufula. Makile pangusa. Ça a du conséquence. Kasi mabako. Et tu chas. Et tu kala. Onka mama kutonda o na sina yambola ebumbo adukai oyo likamboni onka mutonda osio yambola wabubi pona mabe bukabu kufuli basi balongo kadi chibo bubi bule kasi oyo mabe botak chisomba mumweji weba evandi na mandefu na yowan bodu chintu mumweji po eloko soki eza na mandefu no manya bisho okoyeba ndengeni protocole tatumuto vile protocole mko bukala tatamuto mbazalaka na protocole mako kala badibanga tambakan un homme docile moto penza na botosi kadibu nangula kama mafuta makunze bikole be kasi alingi kolembo la mafuta motane makasi kavuna mafuta kwenda to azalaki na mafuta na ndako na yete mukacho enda makalo ba mafuta kulamba nayo shilo mwasi na yeke kosenga mafuta kolamba nango matembeni badibanga usana mafuta makalo kupashi badibanga kuti mafuta na sani bache na se kula katu alemboli
kufa moyo mafuta ngabende abosani mafuta eza ya bato kuvula igushu kubona mafuta kama moyo kito abangusi mbebo po mafuta emona na te avula kavo tango aza kolemba mako mafuta kato mosusu etangi uvoni kama moyo kabona bana beza pije to tufa afficher azalaki na mandefu lokola bana bakotika oyo ya mike awo to ya ni afficher oyo batiki penze epimi awo mafuta aboja ikasomba na muntu amukena kule mafuta ekoti kuna evandi ezoloba te mwa majimba nyawa mama ya madimba ye wana ye mafuta mwa ba ife mafuta ezalaki aweke wapi ni chimo manyo to o nayebi te muko lo yekelezi buta muntu alingoma mafuta ashiminya mafuta ebungi mbile bile lani ekomi maseki mema ngakula nga nalobi wewe ngoka mafuta yo ozotuna mafuta nchi mafuta ezani kwena mulakani olemboli te mema mulo mulaki wa mafuta nga nakomi molemboli mafuta kumbe loye kunga munene wanyu mulongo washaji wa mafuta namoni na ndako oyo molongo na ngai ekomi ya balemboli mafuta mwa majimba mutangela talala mama ya madimba azotala ye kimia ujumwa mbele nenza nu alobi na ye sala boye pangusa boye anu wezo nongwa kaka pangusi utangele muchanza atala na loboko chinganya eloko nini o chini akula nini loba likam bien-aimé molingami Adam et Ève jouissaient de toute la liberté adamu na eve bazalaki na bonsomi nyonso kwake nzambi wapenza yibilamba atako nzambe asalelaki bango bilamba kwake masha ifashi atako makili il etangaki devrait payer esengelaki bafuta il fit chasser du jardin babenganaka bango nelanga avec condition aussi na mobeko mpe lisusu Dieu était tellement en colère que nzambe azalaki na kanda ete udulo kwakati ni banjelo aye kozwa na banjo uteka kupala atie liboso kaba pinganyito bazonga te les débits ebandeli du blocage ya bibaka bobumba jina mwaji bango balelaki bobumba kenga bango banyoka wanzambi a créé ouverture nzambe asala Kimba bomona to. bamona yango te kaba mweji bobuto bango bakota te kadi fasombi toni kundekelo kasi ntango avandaki tino na suka walukwambe ni bantu abambantu bali aye koloba bato oyo baza bato na nga créer brèche nasala lidusu toi et moi yo na ngai c'est pas la grâce yango nde ngolo la grâce c'est que ngolo eza ye te Jean Oudiwambani yo wana azoloba ce n'est pas mon grand frère eza kulutu na nga te ça c'est Jean de l'évangile oyo eza yohane ya sango malamu Jean 3:16 yohane misato zomi na motema car Dieu a tant aimé le monde po ete nzambe apusa kolinga bamokili je prends ces mots là tant nakozwa liloba wana apusa car Dieu a tant aimé le monde po nzambe apusa kolinga à bamokili quoi il prouve qu'il nous a tant aimé na nini akolakisa apusa kolinga parce que po ete ce n'est pas l'homme le premier à pécher po ete eza moto te ya liboso ya ce n'est kosumu pas l'homme le premier à se rébeller eza moto te ya liboso ya kotomboka le diable s'est révélé avant nous nzambe atombokaka liboso et na les anges se sont révélés avant nous me banjo batombokaka jusqu'à présent sino lelo Dieu n'a pas négocié avec eux nzambe ayokana na bango te jusqu'à présent sino ils lelo n'ont jamais retourné nanu bazonga jusqu'à te présent sino lelo ils groupissent bakonyokwama d'autres jusqu'à présent basusu tino ils lelo sont toujours dans l'abîme bazakaka na lifelo abîme ce n'est pas bifelo il y a une différence entre puits et abîme eza na bokeseni kati na libulu na abim puits libulu ujini ndekeli wente eza na suka na 10 mètres metelezo 20 mètres tukumi ça bale. c'est un puits wana eza libulu quand on parle d'abîme hein, ntango bakoloba mpo na c'est un abim trou sans fond ezali lidusu ezanga suka bakwele na nsha muchina babwaka ata na libulu bajima kukufatola bakokobimisa yo balwakele kushelemi muchina po ntango babwakaka yelimia na libulu bakenze bishapa bakamufatola babimisaka kadi baba kwela mu abîme kasoki batyo na abim wabwela kani omemi ngambo oui iyo kujaba kwa bantu lele eza na bato mosusu ifota jabo mpo na maseki na bango bakube kushina nzambi Kuna kubanga nzambi mubela mu abîme nzambe abwaka bango na abim je suis sincère devant vous naza na bosolo na liboso shwe mudila mwaji atole na shwe mwenze milo atobonde na shwe mwenze chini atosali kadavere esili kosila et de deux mpe ya mibale yesu nous complétons bani yesu abakisi ete pachipala mukela soki mungu ezangi elengi compléter soki mungu ezangi elengi akona bikolese loba makasi pachipala mukela soki mungu ezangi elengi tata bikola ba ulama saveur mitungisa obombe elengi fika shilame yabo zongi komisela Mungu mshibikola. mingise makasi tata bikola mitungisa ulama saveur obombe elengi na yo wa saveur ewe kwete elengi oyo kujumukula mishi nde ebombi yo haja saveur ujika soki elengi oyo kwa jika esili comme conséquence lokola mabaku mu famille na liboto wewe ni makuta
yo na mbango bajiba kukwela moyo mujita bakoya kopesa mbango na bajiba kusombesha bakovandisa yo bajiba kulomba bakosenga bajiba kubendania bamwabazo bakosala na yo projet kajipaja noma kutawashika kasi soki mbongo wana esili nanda monasi yanolanga ajana makutashika soki mbongo wana esili ajana makutashika soki mbongo wana esili bwena comme des saveurs elingi koloba elenge on va tirer bantu court oza kobenda bato epa na yo washiki esili ce qui te reste hein oyo etikali na yo banyatanyata yo na makolo wakonfa oyoki yango kame maungukonka ngai wana kotuna yo wakonfa oyoki yango kufiki chinji to kosilika et même o ngai c'est what o naza koleisa wakanda masavera wa obombaki elengi wana tikaita tebikola batwaje wumva yango mitungisa mikolo tebikola mwasize mitungisa na ujikoka nokusema mituna wekelezi na ye lingombe mfami wa na libota na bana be na bande muchisalo na zali kale mungu pimbo nangeza nini kale masavera elengi nangeza nini what savera ye mushik kwete elengi sote na shaba mujo kulewa atanga yo savera ye mushik elengi sini totuna mbele bishi tozalaki koloba nini kena masanja moto ekoba wana kinvya moyibi wana katangela impinje osala yesi no munu mwachimba kali momoni ndenga bebi fidèle papa ne babakutumbisha na baye bazalaki kokumisa yo chien Mokomboso. kama shainzana bokama na ngai nzambe pinje mwambili ni chinji mwambili ni chinji sikoyo yebisa ye Mshirikoni. makasi ningisi ye makasi mwanetu ndeko kuna ini savera we bato kosakana na elengi na yo wana te Mwambili mikono. loba ne makasi kuna ini savera auto kosakana na elengi wana te chose tu juwaza mwakelesi nyonso ozosala na c'est ton lingo saveur eza elengi na yo habika donateur soki oza donateur kama shi donateur batelaki donateur habika na mo prophète soki oza lama shi prophète bikoni batela bosako habika na mwambi wanzani kama mwambi wanzani bikoni batela bokani habika na mwana kuitabuzi lama jitabuzi na bikoni batela kondima wanu we muna yalu naji soki osakani nango importance binaenda motuyo oza nango wana kwa jiki esili kama chena basamba to bazotala nga te kusamba chana bakotala opam to te bakona banyana kwa yava bayebaki ntango tokei après malouons nsima makambo nyonso transport du mwene transport ekomona après malouons nsima makambo nyonso Kafe kaka mwene. kafe ekomona j'ai du mwene jus ekomona bana musanga kompani bayembala liboso mwana mwaji tala ebele jila kolela mwibi mbala mibale mwana mwaji tala ebele jila mwisatwa mbala misatu bakaba kusamba kukamba bakomi kobondisa yo na appareil njila wa kompani mbala liboso njila mwibi mbala mibale hamwisatwa hapa mbala misatu na pareil wanze bishapa ukose na appareil mpe esali boni o ekatani la masavere webe bikole bomba elengi no je disais que nazalaki koloba hajiba bifata ntango babengani kwa jiki esili zambi judo kukumvuila lusa nzambe aye koyokela yo mawa le kumvuila lusa aye koyokela nga mawa un africain que je suis moto na afrika ndenge naza kassayen que je suis moto na kasai ndenge naza chitolon que je suis moto na chitolo ndenge naza sans modèle naza na mundele sans manière naza na lolenge te sans justification naza na elongeli te tu appelles des gens pareils nzambe abengi bato ya ndenge pour wana vous montrer mpo na kolakisa bino quand Dieu nous appelle ntango nzambe ce abengi n'est pas d'aller vers lui eza ya kokende pa na yo écoutez-moi bien yokanga quand malamu Dieu t'appelle ntango nzambe abengi yo il te montre quelqu'un azolakisa yo tu veux la vie olingi bamai Jésus est là yesu ye wana tu veux réussir olingi kolonga Jésus est là yesu ye wana c'est-à-dire elingi si tu veux réussir tu dois passer esengeli oleka par Jésus na nzela na et yesu Jésus confirme mpe yesu atatoli en disant nakoloba nul ne va au Père moko akokende pa tata sans passer Yes, par yes. moi. Come on. Nul ne peut aller au Père moko te akokende pa tata sans passer par moi. soki aleki pa na nga te moto akoki kolonga makambo ya mokili te soki aleki pa na yesu moto akokobota akokozwa libala akokozwa kinya te soki alekeli epai na yesu pinje wewe sikoyo yo ujisuko jote jitalala olingi kozwa kimi munji la kaya na nzela nini Come on. sukubala makuta olingi kotanga mbangu munji la na kaya nzela nini muso kwanza miracle olingi kosala Munji bikamu la kaya. na nzela nini Yesu Yesu. nous avons compris là où est venue la porte tososoli esika ekuke euti il y a plusieurs types de portes eza na lolenge ebele ya bikuke il y a une porte d'exclusion eza na ekuke ya kobenganama comme Adam et Ève lokola adamu na eva et on passait par la porte d'exclusion bango balekelaki na ekuke ya kobenganama sortez bobima va-t-il bokende soyez chassés bobenganami mongambi là yebisela ngai ye kabi kuanza kujua ina nkuto esalamela yo bongo te mwenye kushasa ningisa ye wewa yo kaba kuipa chito babengana yo te mwabile bikolas loba ne makasi kaba kuipa chito yo babengana yo te
La première porte, ekuka liboso porte d'exclusion. ekuka ya kobengana. C'est ça là où nous avons lu Genèse 3, Nde esika totangi Genèse ya misato 23-24. molongo ya tuku mibale na misato tuku mibale. Deuxième porte d'entrée, Ekuka ya mibale ya kokota c'est la porte d'entrée eza ya ekuka ya kokota dans la guérison, na lobiko d'entrée, ya kokota d'extra à la table du roi. kovanda na mesa mokonzi Et c'est ça une porte aussi. yango pe eza ekuke. C'est là que nous allons passer notre enseignement de demain. Yango nde tokotala malakisi na biso ya lobi. À la piscine de Bethesda, Na liziba ya Bethesda il y avait 5 portiques. ezalaki na bikuke mitano. Portique, ce n'est pas la porte. Ezalaki na pavillon, C'est un couloir. ezalaki na banzela, Portique veut dire couloir. nzela. À la piscine, il y avait 5 couloirs. Na liziba ezalaki na nzela mitano. 2 points. Matono mibale. Répondez-moi. Boya nolanga. Il y a combien de ministères? 5 ministères. Lotomo ezaboni Nanda Mounas. ya nolanga. Il y a combien de ministères? 5 ministères. Lotomo ezaboni C'est-à-dire, elingi kolo. pour accéder à la piscine, Pona kokoma na liziba d'autres passaient par les apôtres, basusu baza koleka na bantoma, d'autres par les évangélistes, bamosusu na ba évangéliste, d'autres par les prophètes, bamosusu na basakoli, par de bergers, bamosusu na ba et berger, pas par les docteurs. pe bamosusu na ba docteur. Tout chemin mène à Rome. Nzela nyonso ekomema na loma Il se dirigeait vers la piscine. bazali kokende na liziba. Mais un jour, Kasi makolo il y avait une personne ezalaki na moto mako qui n'avait pas la force oyo azalaki na makasi ni te, de passer ata ya koleka par la première portique, na ni nzela ya deuxième, liboso, ata ya mibale, ni ata ya troisième, misato, ni cinquième. ata ya Il mitano. était abandonné Basondolaki à son triste sort. azalaki wana na mawa. Mais un jour, Kasi makolo il mako a vu une porte amonaki qui ekuke englobait oyo ezalaki les 5 portiques. kosangisa lotomo Yesu mitano. Yesu mbamwela manya bapakole mafuta matamba bato bonso koleka bato nyonso. manya Yesu Mafuta na Yesu Alikumu tu ezali kolo kwa apostole. ya batoma. Manya Yesu Mafuta na Yesu Alikumu tu ezali kolo kwa ba évêque. ya ba évêque. Manya Yesu Mafuta na Yesu Alikumu tu ezali kwa kolo ba docteur. ya ba docteur. Kwa ba nukuse Kona koloba. Josu Eloko nyonso. Chuji nati dijini oyo zana ngopo Chuji mufangila Oyo zange. Kuji docteur Epa ya Chuji docteur. mufangila Oyo zange. Kuji pasteur Epa ya Chuji pasteur. mufangila Oyo zange. Kuji évangéliste Epa ya Chuji évangéliste. mufangila Oyo zange. Kuji berger Epa ya Mu berger. Yesu kati na Yesu Kuji uchifete. okozwa Yes, yango. amen. Amen. Un jour, makala maka cette politique-là qui me ressemblait, mais que moi j'ai déjà changé, mokaka te ni wana oyo kokani na nga ndenga na si na bongwani voyant quelqu'un devant lui, amoni moto liboso na lui ye posa la question. atuni ye nasalela yo nini. Comme il connaissait la politique des portiques, lokola ayebaki politiki ya banzela il dit, mais papa wani, alobi papa na ngai bato kabeni moyi pato, bato baza na motema malamu te moi Ebenezer, ebenezer vous m'avez dit Ebenezer, nakanisi baza bandimi bate mon papa, bademon papa panga moi Ebenezer papa, ntango nayaki na ebenezer papa sanka nyo vomo mona, esengo namonaki kenda kumane no kusenga nachanisaki ete nakomi na lola Juno, lola habuloba, na mokili oyo Yesu ba mujuna, na yesu bayokisi eloko anuwe, kaka yo Moïse wakaloba kwa kula bana ba, mose oyo ayaka alobela bandeko na ye kuna bana ba mugonga ni, bandeko na ye batuni ye ete wakuteka inzuzu wetu ngani, nani atie yo zuzi na biso ce qu'on chifa, olingi koboma nga mo wa shipi mwana Egypte, ndenge obomi mo egypito na moya ya mama, mama na ngai ye ni bana betu bina, na bandeko kutu bambi, baboyi nga munushi kola, ningisa ye makasi mwabeu, na esika oyo tangile kuti Yesu, tala epai na yesu mwabele bikola, loba ne makasi mwabeu, na esika oyo tangile kuti Yesu, tala epai na yesu na shaba kumapani ma, ata babeti na mokongo Tangile kuti Yesu. tala epai na yesu bafunu muna, babendi tangile kuti Yesu, tala epai na yesu faites comme Jair, sala lokola ya hilo lwatu ya pambele, yaka tozonga ndako tukateka majuni, tocha matanga wambula meso, atomboli miso utangile Yesu, atali yesu Yesu mwambele ni, yesu alobi na ye crois seulement, ndima kaka crois seulement, ndima kaka depuis qu'il était là, uta azalaki il wana n'avait pas encore conversé avec Jesus. nano asololaka na yesu te Écoutez-moi bien, yokanga malamu Jésus lui répond, yesu ayanoli ye crois seulement, ndima kaka mwena kwamba chini, elingi koloba ni muva mushuka kweba, ndenge olongwa mumanye nukuse, okanisi zini kapasite, naza na makoki kakondo hamwane, yakobikisa mwana ikabakabi nukuse, ndima pete nashabu alufu, ataliwa zini kapasite, naza na makoki kakubisha mwane, yakobikisa mwana nayo nuva mula mwabeni bwani bukwa, ato yaki awa na likambo hawa mosusu afiki mwabewa, Tango komi awa. bukwa bumbukumbana, Mosusu ebakisa. njingamba se, Nazoloba. naja kumbana jikubi, ate kokoka nibadi zoni bakubenga, Ata bakoboye. nibadi bakusakila, Ata bakotinga. itaba nukuse, Ndima ete. Yesu nimulila mwabewa, Yesu oyo yeli udini awa. makanda, Ata na nguya. atufila solution, yakopesa biyo kumalwa wonso, na makambo wana nyonso
Là, vous irez lire wana bokokende kotanga Jean 5, Yohane mokakoma mitano 2 à 7. molongo mwa mibale tino sambo. Il y a une porte de changement. Eza ne kuke ya mbongwana. La porte de changement. Ekuke ya mbongwana. Marc 14, 3. Lako zomi na mine molongo La misa. porte de changement parce que nous courons déjà, parce que nous devons conclure. Ekuke ya mbongwana poto komi kokima po ete to sukisa. Yesu du boele mu Jericho. Yesu akoti na Yeriko. Mu Jericho amo. Na Yeriko wana. Muvomo kajimu kwa abo. Ezalaki na mwasi moko. Ba mobikile ni. Babengi ye Mwa masanji. mwasi ya ndumba. Muka jikaya pa. Mwasi nini yo? Mu recherche yani. Na boluki luki nanga Hamuka jao. na mwasi wana. Njini muka anda mu biro byani. Nazana mukanda wana na biro. Bakibamba ni. Bazoloba Muka jao. mwasi wana. Wakatuta jakapi. Kutanaka na libakumat. Bwachini. Pona nini? À 13 ans. Na mbula zomi na misatu. Anuma sebente. Kaka noko na ye Kumodol. asilisi makamu. Noko Kifamini. libote lobi Mejuni mali michuma yenu. ozana makambo na mitema na bino Jitegemene kwa rezo. ditekemena zalaki na raison Michuma yenu. na mitema na bino Mujumadu abwe. ezana makambo Anu nusokwa. oyo bolingi kolo Fuila lusa. bolimbisanga Mema njinu yishi. ngana zote ya bino Chikash. laboka Kemeshanza. boka mwana ngayinza Inje uvie wa mwana bakaja du chimbaka. sigombo moya mwana mwasi wane bebi Uju fete métier. azwi mosala Prostitution. kaka kindumba Ni miki ya famille ni ujini chibinji. na bibakala libota o asala wolo na noko Et puis vous wende zone bado mababenda. nawe aza kosala na mibali ya bato Ni bakwa abu. na basusu Maji twenda tente manga. mikumba ezobakisama Elle n'espérait plus que. azalaki na elikya tete Kwa buju tuku. mokolo mosusu Elle pouvait revenir. akokaki kozonga Une femme heureuse. mwasi oyo ya tina Chikash. oboka Un jour elle a appris que mokolo moko ayokaka ye te la porte ekuke est entrée à Jéricho. ekoti na Yeriko Et cette trou là mpe lidusu wana est quelque part dans un salon. eza na esika moko na salon C'est pourquoi je vous presse sur les mouvements. yango na kote ya bino likolo ya mouvement Je n'ai que babena kuitabusha. na koloba na bandimi Waba bashana kubasomba kumabu. mpo baye batikali na bandako na bango Kimba nke bato. Balukinga. Kimba nke bato. Balukinga To. te. Kupangina kwa size. mpo banda na makito Jingambila mwana mwa benese. nakoyebisa mwana Ngambila mutandari nukuse. Koyebisa mondibi ete. Titoya tra mouvement. esengeli ozala na Wapa wons. esika Ni nyonso mu quartier. Ata na Wapa wons. Esika Ni mu nyonso. calendrier. Ata na Wapa calendrier. wons. Esika Ni mu nyonso. disangisha. Ata na Tu disangisha. dois te forcer esengeli omisalisa d'être présent. ya kozala wana À ce moment-là, Atango wana. Dieu va te visiter. nzambe akoya kotala yo Yes. Kadi lelo ekelezi ugini biteka teka. kasi lelo lingombe eza na bitekateka Machombe. bana machombe Musomba fashi. avandi na se Heka chama ilo ankwata. kuta makambo ekanganga Ngamo no veka. namoni eveke Kuimbito. koyemba te Ngamo no de quartier mwa bewani. namoni de quartier awa To. te Kankaman. ikampiko Pourquoi je te dis cela? mpona nini nalobeli oyo Marthe et Marie. malata na malia Adi Yesu vingana mu Betani. ntango yesu azongi na Ki betani mu bwele muntu wa majulu to. akotaki na ndako ya matanga Wakimana ku. atelemaki ne Kutu majulu ni. atindi malo Ikana babanya bukola bwa. soki bayebi nguya na nga Babanya makanda. bayebi makasi na Babanya chinji. bayebi oyo naza Bashuka. batele Bashia bantu. batika Bashia majulu. batika mata Banakungita. baya kondima ngai Mungabira. yebisela ngai ye Ikana wenza nawe. salaka bongo Sinyikwambila. nazoyebisa Ikana wenza nawe. salaka bongo Ujumendo ujule kumana nani? oyebi ete okoya kokutana na ngai Ujunjire jibe fièvre mu kwataji. okozela mokolo fievre kokanga yo Wadamene tunebe lusebe wajitunanga jisamba to. mpo nayokelaka oyo mawa nalingaka bokono te Papa wanye fièvre papa na nga fievre kangi ngai yawe makasi Mubanga janya mubanga jibaka ya. ebandi ntango nini Ubanga webo kwa. yo obandi mosusu Tukwa maluma nkolela. mikolo oyo makambo Wado eza jufanya pasi. nini? mpo oyebi ete Chakutanda to. nakoswanisa yo te Wado jusa. mpo ete ozobeli Maua. Kaji wado kabichi. oya lisusu Sikime mudi wamba. ngai wana nazolo Wado kabichi. oya lisusu Kabichi ushima. mpe ozokosanga obebisi elongi Ubamwekelezia. Ubamwekelezia. oyebi na lingomba Bipakali bantu bonso. esengeli kozala na bato nyonso Tuchubone samba yimulaba.
tuchibone samba yimula tozalaki nano na nsamba yimupakola kufuna kwa kana nafuna kuna tetu bima na mujila biso totelemi na balabala baba ni kalima kwa bukambula baba ni kalima kwa bukambula bayena mwana mobali moko bamemi papa libomo mutu ndingambira samba yini nalobi na nsamba yi ndaru mwanzo prophecy bokende kopesa ye prophecy tumulombela nzambe tobondela pona ye kalima kwa mwabawo mwana mobali moko azalaki wana kalenda ulimenya mwana nayebi ye katangila mwana tu atali mwana wana dirima imana muntu sam papa ke moto nusamba azobela te papa we ya udimuno jamba omeli bangi bashima bakosinga yimono na meli yimovo munde nayoki libomo memba kazani wadi nalobi nzambe nanga wandombele muntu muno jamba zani nalingaki nabondela mpona moto ameli bangi senjimo mwana malo namona makambo na shatu wenze baba ata ntango osalaka ya yo Kumani. nayebaka yo kaka njumene chuji cheba nayebaka etondiseli na hatu yo normal mpe ntango ozalaka malamu ntuma chuji kado yeba nayebi lolenge na yo paka mwele tumba soki osi otie tombango kumanya kabya bibi ka soki oza malamu kumanya bibi bana chikash loboko son kasha jumfo kwa lwapo elenge mobali elenge mwasi ujua mbane je vais m'efforcer alobi nakomisalisa ni baba nshifa ata bakobomanga benze bishapa basala boni o tanu ngandana kwa chibare bozoyanola te mpo nini ni baba nshifa benze bishapa ata bakoboma basala boni o njimbwela nazokota mudi chibi chimwene lokola ekuke mona lelo njimbwela nazokota udujambile beneni amilobi kutu pangai ntango nakoke chinji mwakwenza mpo nakokosala bwa attention wa yesu pokeba na yesu adokundiche eya epa na ngai eza nini bana betu bandeko kulo mujisangisha koya na mayangani mbwalo eza likambo kuitaba yesu kondimela yesu Bwana. eza likambo nikukeba attention wa yesu mpe kobenda keba na yesu mbwalo bukwa eza likambo mosusu jana kwabile mwakalu mwenekato nalobi na yo monana kate kupangila mpinje Banda lelo. ndikabase Nakoluka. kumwendeka kweba Kumonana ne naye. mujisambi Hata na ne liembe. mu quartier Hata na ne kati. mu famille Hata na liboso. kwa attirer attention bantu bonse vers toi ebenda keba ya bato nyonso epai na yo c'est ça l'essentiel yango nde ya motuya mama kampanda mama songolo bakonkaka ni batuna azalaka ndenge nini sekimba kumanya to elingi koloba bayebi yo te tatu kampanda papa songolo gina jendanga kombo na ye nani kampanda songolo utubeng azalaka atu manya to te nayebi ye te bwadu butunjabulu wenzela bantu chi likambo zabolo asalelaka bato eza nini haji njabulu sikuchimbaka ja muntu soki zabolo alingi kobebisa moto ujumumbusha mukati mwa bana baba akolongola kati na bandeko na ye uyaka muteka kuluseka fanka akotya ye pembeni esika na kwa mwana ye mwa kumwisole po akoka kotya kwa pembeni kumwenzele bibi po asalele wadi mukati mukati mwa bantu soki aza kati na bato ni beveye conscience we bakolamusa bo moto na ye kele koza malo jonsa tika kosala makambo oyo njabulu kujiwensewe zabolo ndazosa kwata kujinzanga kangama na mujimu manya na kwawo ongola yebi bongo ujukumbusha facilement akolongolo na bopete uva kumpala ozalaki liboso ukapa kachi okomi na kati uva pakachi ozalaki na kati ukaji demi pakachi okomi na pene na kati ndekelu na suka ukalo masangisha mo 1h-5 okomi koya mayangani na 11h-5 ubwele nonko okoti boye bambene masangisha jiki balobi mayangani esili dommage mawa haluka bujina kwawo soki oza bongo moi asizei na makitoi repens-toi bongola motema chikash loboko kujua bile kwa attirer attention alobi mpona benda keba il faut bwaningenza bwalo esengeli nasala likambo tangileko atali epai tangileko atali epai bakola parfum de nar azwi malasi ya nar ubwela akoti bashikileko bakangi epai batukileko abimeli awa bashikilapa bakangi awa ubweleleko akoteli awa ndekelu suka nikomaka sa yesu tino na makolo na yesu o chibula parfum abuki malasi wela asopi wangata suki yenda azwi suki na ye ubankwenza bishapa abandi kosala boni o oh babamba nokuse zoka bazolo la chevelure d'une femme suki ya mwasi c'est pour la gloire eza mpo na nkembo c'est pour la gloire Et son mari. eza mpo na nkembo chenji mukasha uchi eloko nini mwasi wana asala wambi ni suki yimba na ibe alobi suki oyo basakana nango mingi kuja ba député na badepute bana yene suki ibe ba 3 pité 4 pité ba 3 pite ba 4 pite basakani nango kwa kushimwa ba chito Ehe. mba de 2 pite 3 pite 4 pite awon docteur chaque demande wana dokotolo Jacques Ndalobi 2 pite mbana ya be basakani nango mingi toni ba sheke tino bashege mbana ya be basakani na wena kwamba chi butumbi bwa nyibonso lokumu na nganyo ukava bunyanguka SSB lomu lwa nyimema lokumu na ukava lushika SSB la nukunji mufingana boye na zongi
epai ya moto oyo aza na nguya ya kokelanga Si je peux passer soki nakole par cette porte ekuke oyo pour être, mpo na kozala pour changer, mpo na kobongwana pour avoir mpo na kozwa ce que j'ai besoin mpo naza nango posa comme pâturage, lokola matiti ce que j'ai besoin mpo naza nango comme posa protection. lokola J'ai kobatela vu une porte namoni ekuke comme Jésus. lokola yesu Et je peux passer nakokole par cette porte na ekuke pour oyo être mpo na kozala restauré. bazongisa Parce que po ete si je serai restauré soki par nazongisa cette porte, na ekuke oyo la grâce ngolu sera sur moi. ekozala À ce likolo na moment-là, ntango je wana vais me promener dans cette ville. nakotambola Il n'y nengombo aura personne moko te pour m'inquiéter. akoyokisanga mawa Chikash, loboko voilà une autre porte tala ekuke mosusu qui amène les changements. oyo ekomema mbongwana Moi, Misei, na makito oyo moi, Sisei, na makito oyo nous sommes les Chilikai. okopona ekuke nini That is the question. wana nde motuna ya nola Il y a la porte d'élévation. eza na ekuke ya kotombolama Nous allons pousser Kakai. yo kozala na ngambo nini Chikash, loboko et la Yesu, alléluia. pesa yesu aleluya Et la Yesu, alléluia. loba makasi yesu aleluya La question n'est pas seulement de voir la porte pour y entrer. motuna ezali ya komona kaka ekuke mpo na kokota te 1 Corinthiens chapitre 16 verset 9, s'il vous plaît, Eric. bakolinto ya yambo mokakomo zomi na motoba molongo ya sambo toke noki erik Car une porte grande et d'un accès efficace m'est ouverte. Et les adversaires sont nombreux. Recommence bien toi. bandela malamu yo Une porte grande et d'un accès efficace m'est ouverte. Et les adversaires sont nombreux. Amen. Amen. bwalu mbangunzulu ile chibi bwamemo kwenze mu mujimu nashimu de baluishi banyi bikala babunyi amen. Chikash, loboko Chikash, loboko nganda munai. boyanolanga Chibi chijibishe. ekuke za ndenge nini Ouverte. Chibi chijibishe. ekuke za ndenge nini Kajimaro jimushindo kai. kasi makambo eza ndenge nini Adversité. kobundisama Mifitabuni. eleki ebele Bwa Yesu, mpo na yesu ujukoko. azali Kajibifumbishe. kasi bipekiselo Sima mukanda wa Nzambe. eza na mokanga na nzambe Chimbala mu histoire to. natangi na masolo te Kimu psychologie to. na psychologie te Bamba Paul Jwamba ni. polo azoloba Fanyi ntange no kumpala kwa. ntango nazotala liboso na- Chibi chijikoko. ekuke Chimana ezali kukangula. basi bafongola Fimbo mimali. kasi fimbo etelemi Byakulakula mbimali. bilobaloba etelemi Bantu mbimali. bato batelemi Buloshi mbimali. kindoki etelemi Bena manga mbimali. bato na kisi Munsila batelemi mwinamu. Na nzela wana. Ujibi bungu bungu. eza na mabaku Ngenze bishi. nasala nini Munkongela hapa. tunela ngai ye Ngenze bishi. nasala nini Munkongela ngenze bishi. tunela ngai ye nasala nini Tendelela. azosambela Malungachi. makambo ya nini Malwachuko. makambo ezali Mwabile mara janu koko. yebisa ye makambo ezali kaka Makambo ezali kaka. Na shola ala ninsala. atozolala nzala Ajana kukwa. makambo ekokanga yo kaka Na shuja busa. atokolia ngai ngai Ajana kukwa. makambo ekokanga yo kaka Na shola ala fambe. atozolala libanda Ajende bishapa. Ajana Kukanga. kukwa. ekosala boni o ekokanga yo kaka Chibi muntu ni muntu gini maru selo niveau wende. nde moko na moko aza na makambo kolandisa lolenge na ye Chikash. loboko Ça c'est pour les adversités. wana ezalaki mpo na bobundisami Apocalypse 22. apocalypse tuku mibale na mibale Mana inga jinkedo bwalo mukwata mu mutu. bozela naluka nanu mpo nakangaki yango na mutu Jumu kuchuta chaka chineza. nayoki molunge ekomi kosala nga Chifana chaka kunyemesha mwa belubulu. ekokoya kokimisa ngai awa mbangu Ela Yesu alléluia. pesa yesu aleluya Chene Mungu atoele Yesu alléluia. nayoki te pesa yesu aleluya 14. emoniseli tuku mibale na mibele molongo ya zomi na mine Heureux ceux qui lavent leurs robes, afin d'avoir droit à l'arbre de vie, et d'entrer par les portes dans la ville. Recommence. bandela Qui conclusion y a? nde bosukisi yango wana Toi pour le bois porte. tolobi mpo na ekuke Toi pour le bois arbre de vie. tokolobi mpo na nzete Toi yango pour conclure pinjeo. siko tokomi kosilisa loba Heureux ceux qui lavent leurs robes, afin d'avoir droit à l'arbre de vie,
et d'entrer par les portes dans la ville. Amen. Amen. Baja kalenga mbali batokesha nkanzu yabo. Ni bapeta muchuwa moyi. Babwele kabiji kuchimenga ne kubibi byacho. Amen. Amen. Chikashis. Labaka. Chikashis. Labaka. Chikashis. Labaka. Chikashis. Labaka. Tous nous concluons que pour arriver à ce niveau-là, les robes doivent être nettoyées. Apocalypse Douabani et moniseli ezoloba bajakalenga bapambolami mbakuvua nde bayeba sokola bilamba byabo bilamba na bango muchinyapa momashi ya mwana wa Mungu na makila ya mwana na mpate abo boyo wan bajiba bangile kwarbre de vie bako banda na nzete na bamoy ukava mushiminao oye bunga kiwa mufi wabo na bamoy na ba ujure apparaître e komona na lisusu nukuvile yonso boye ngumba nyonso il veut pas kangele bibi oye bakangela ki quand tu passes par l'arbre de vie tango koleka na nzete na les bamoy restes des portes bikuko etikali leurs seront ouvertes e kofongwa mela bango porte wa protection e kuke ya kobatela wa prospérité ya kofuluka wa guérison ya lobiko wa élévation ya kotombolama bitu bien soir loko nyonso ni bikanguka e kofongwa à condition que mobeko ete musabi weba osokola zambala na yo musabi weba zambala na yo musabi weba zambala na yo musabi weba zambala na yo mon conquête tunelanga ye musabi weba mushinduka zambala na yo eza ndenge nini kadi baba bana kuse ndo yoki bazoloba bakama na kuvuka mayeka abo bayeba si basokolaka bazambala na bango ni bakamona pe bayeba monaka milombu yabo mabondeli na bango iji lobu parfum ekokoma lokola malasi udi bateka pa choshelo o bakotya na etumbelo chakumpana kwa nzambe bya liboso na nzambe kamono wambile ni nasi naloba na bino c'est là où il y a la différence nde esika bokeseni ezali choshelo chaku mer rouge etumbelo ya mai ya monana chivo cha mashi ezalaki ya makila mu parfum na mbalasani choshelo cha momo etumbelo ya kuna cha nyama eza ya banyama cha mashi eza ya makila hadi upite mu parfum soki oleki na mbalasani choshelo kashi mu tempelo to etumbelo ezalaki na tempelo te kachi tu chimoto ezalaki moko te kachi tu chimoto ezalaka moko te byoshelo biti mu tempelo bitumbelo ezalaka mibale na mu tempelo parfum na mbalasani choshelo cha nyama eza etumbelo ya cha banyama mashi ya makila muli yese na esika mu choshelo eza na etumbelo cha parfum ya malasi wewe yo uchiti kuchoshelo kai oza na etumbelo nini cha mipi kaka ya mabe cha mipi ya mabe cha mipi ya mabe tu dois faire un effort esekeli osala makasi pour traverser mpona kokatisa le parfum mbalasani bokubole muli yese mpona kokota na esika esango wasangana esika okokuta peine de proposition mapa batya liboso na nzambe chandelier chandelier ni na tatangambi ni choshelo achi etumbelo wana baje bashela fofo ano likolo nango babwakaka kaka kimbi mfoto masango te kaba tuba teko mashito batyaka kuna makila te ha choshelo na etumbelo wana nzambi mu mwana fanje ngakula nzambe moninga ntango nazoloba choshelo achimenemena etumbelo wana mpenza abamba kwetu ni epai na biso bazoloba anu mariage kaka malasi mariage kayo mele fofo malasi basopi wana te kwena mwenza kwa to osali likambo te kadi mariage bawo nzoka malasi pe muntu kena mwakujenzela to moto akokomisalela yango te mariage wonso malasi nyonso muntu juwende ukeba moto azoluka akusomba ya ujusomba kosomba kosomba akusomba ya ujusomba kodefa kodefa kwa habwela soki yumuntempa akoti na yema amba ne choshelo amoni etumbelo echi choshelo etumbelo yo echikincha mashito oyo eza ya makila te bulela namyako ya videmu kuno alandi maloba na nzambe bulela anamyako ya videmu kuno ya solo kaka maloba na nzambe echoshelo etumbelo oyo we mutekanu malashi fofo soki otie malasi awo nzambe juitapa nzambe azondima wewe matukoso anu mashika dulambula nzambe yo mikolo nyonso kaka makila ndo ozopesa masha yesu makila na masha yesu yesu makila na yesu chidimu chimwepele mbula masha yesu makila na yesu kimi masambile Kaka masha yesu makila na yesu. chidimu jikumi Mbula zote. masha yesu Makila na yesu. ibakali Tango nini? iwalambula nzambe parfait oyo kobonzela nzambe malasi njibakali wala mzambe jimu mimpa wewe mokolo nini okobonza misala ya malamu yo
C'est ça la réponse. Moi si andumba uvumanyeni ayebaki mu parvi na parvi kubichejib eza kolekisa ta bwalo poete bujimuli yese kambo eza nesikesa akatisa parvi kokatisa bala kokota nesikesa parfait kozwamala kuteka pachoshel jane tumbel batu babenga batu baboyi Yesu wanyishi Yesu andimi ibajua bwele mutuli etrese mokolo kokota nesika yesa batu bakubenga batu bakoboya julu ni jita lole kondima batu bakondane batu bakokate tu confirmer lole kondama to bakolo bateke la yeo otikoyi na shamunzu bwamo atananda ko wan bantu babambilanga ni batu bazako yebisana yeye umu prophète yeye mo sakoli yeye mumanyi wa malu yeye mo yebi amakam kimanya mukaje wan ayebi mwasi oyo te yeye mo batangila yazotala bangu seka azoseka nya ubambile ni alobi na bangu mwaba wonsu wantela esika nyonso bakotanga kombo nanga itabani ndima yete mumujumwewo na mosalo nzambi la confusion nzamba chambulungana ubele kuna bebe na bango na yo babate meneni baye bachake dikete bajiba kuipata bakobenga na yo bateke meneni kuseka bajiba kuseka bakoseka yo babambilanga ni bakoyebisa Yesu kene mokubukwata Yesu ne ko kanga ya pamba lwani bobwake liban Yesu ne Yesu alobi écoutez-moi bien boyo kanga malam mwaba wonso esika nyanso wanyisha oyo bakote yanga ni mu Afrika ata na Afrika ni mu États-Unis ata na États-Unis ni mu Inde ata na Inde ni kumbushuma ata na mbushuma ni mu Paris ata na Paris mwaba wonso esika nyanso tela bo bakotanga batela mukashewa bakotanga kama kwamba ni bakoloba mwamba sanji to ni mbamba ni bakoloba mukashwa kateka basa mwazo ya chaka malasi pacho shelo na etumbe kabasa wa mwana mwaba nese na koluka yo mwana bebe kula bimana bilobalo moyi mubi na motema ma patuka bima bwela kota muliesin na yesika yesanga bakozela sabi malumi po banda kosalela nzambe makamba mala afu témoignage kakala wa muntu to wana témoignage kozala moto te nikala wanzambe kozala ya nzambe ni bele jine wewo bakobelela oyo mwana wanzambe aza mwana na nzambe nashana mu bifishe ata bobo boyiye nashana mu bifisha ata bozo boya ye mwamba ni mubye kolobya zama ujinunkwe azaboy juru ni jamba ni lole kolobo mwaba wons esika nyonso wantela bunzambi bakotanga nganzambe mwaba wons esika nyonso hakula bobalo boye beneze bakolo likambo ebeneze mwaba wons esika nyonso hakula bobalo boye temwe bakolo likambo le bakolo bobalo tatu ewo balo likambo tatu bakolo bobalo mamwe balo likambo mamwe bamba ni wakenza nonko balo basala boye wakenza nonko asala boye. Depuis qu'il a cessé à créer au jardin d'Éden, il n'a jamais créé encore. Tout dépend de la sémence. Tout dépend de l'évolution. Tout dépend de sa parole. C'est-à-dire qu'à travers sa parole, il faut recevoir ce que tu as besoin. La traversée à 3 étapes. 3 étapes.